tozoluka kanda ya Nzambe mais ntango ekoya place kokimela ezali te nyonso tozosala ezomonana ezoyebana même na nkuku même wapi bobombani eyebane nango bareunion ya ndenge na ndenge badesizio ya ndenge na ndenge ebongo desizio ya Nzambe ekozala ya suka kozala ndenge nini ekimelo ezali te. Maman Cécile Azali continue à l'actissa. Maye oyo ye aviva. Oya mona onzamba la kisaye. Tu es que bino été, tu promets bino été. Maman siko a commis Angola. Tu es qui chapitre Liboso. Mbali na ye oya Liboso bapomaki na Masasi. Siko to kolanda makambo ya mobali na ye oya mibale na kati ya mboka ya Angola. Mama kombo na ye nani papango papa oyo bobotine bosali na ye famille na Angola. Fabrice tu botine Fabrice oya Liboso non oya Liboso surtout si parce que ye a kufaki na Masasi siko ya mibale Honorat Tulando c'est honoré donc ye wana nde azaki député hein te azaki ambassadeur Honorat Tulando donc siko ye bu vivaki ndenge ya ko découvrir na poto parce que azaki ambassadeur na Congo beka kuna na Angola kaka azaki na Angola tant ya azaki ne mona poto mais siko yo ayaki na Angola bobuso utaka to ramsa Angola pour saka ba makana biso nga kenanga biso kenanga Kabinda kenanga Lunda na kenanga Namibe na kenanga Tombwa wana siko bakandong bakandongero papa na kandongero ngai na fana na place moko te po na ko va na place moko te tapena ngi sasa na kisasa zai ko sala et pas za ko sala na evolution na ça pas gérer bobozo étant avec des jeunes filles à 6 classes na ça n'est pas gérer bobozo avec gérant mais tant makambe ko na ko bala la kependa kalibana bala na c'est pas gérer bobozo mais bana iba ibinga Zulu Noël moi c'est Masabina Ngolu bango suba ibinga bata moi c'est Matinda na Bandalunga kuna bango suba ibinga yango na papa na fandi tana bali mobile na kufi na vani na ngai na bibon sikoyo na kosana solo ko musute donc sikoyo fo na salaka business na ngani na saka papa yo ay ko mona ngai abi na ngai ifra me mula ba na ngai na poto ngabe di kambuta ngali ngala ke na poto bandaka na za pena visa na ngai tilero na ngai passport na ngai na visa na ngai Londres na kende pe Londres ngote na ngai bi ngai nga poto te parce que ngai be bloko ko poto yo na muna ngolo kwa swinde ni me vraiment nga poto abi nga te il faut que le uta ba na ngato kozonga asali sanza ikukaki to yena yena ngai to kutala ba na poto alexinga ba na ye makamu surtout la vandi pesili entre tanga mwana nga mapasa nga moko na zaka na itanga ba na kufaka na sina tinda ye na poto awa na sina tinda wa avant nga na ye to swana na sina tinda ki mwana nga ipale kinanga na yepe na yepe se legi na pe bazar legi na mso za Londres legi na mso za Allemagne balbi legi na mso so Chantal tanga yaka to wana to komina yi
ye leki na chantam de sala libala wana ya linga ka mbala ngabina no linga tabi ya linga ka mbala nga linga mbala ngo bala na ye blek na mtalinga libala wana to fanya ye na ye na poto na zongi na ye na zongi na ye na boti na tiki mwana wa abina nga ba na nso bazana poto na lingita mwana oya manga bite so linga na ya malam na mema mwana abina nga te ko mema mwana te tika mwana tikala na tiki mwana tikali na poto awa poto na Toulouse kuna mwana tikali pa leki ne Germain tandi Germain atika na mwana abina nga ko sala kaka 1 mois zozonga apa bi likamte 1 mois na zozonga 1 mois zozonga ngabi likamte na kena na ngola mbala zui passer par kangi abi okene supodote na ba bi o na kene supodote me mwana abite mwana afanda kuna pa afanda kuna eza promite aza mwana ngai yo za mosina nga tu vandi mais utaka mutema mama na tuniseka ba abite ngamona ngotala mwana azo voyager pas zo taper mwana azo zonga bilinga wa foto tala mwana yeyo mwana tamboli ngabe ngaba na matamala na 7 mois mwana tamala bana matamala 7 mois ngabie bana matamala 7 mois albi na yebe na kuta mwana atambola azo tambola mwana nkusa tamala ta foto na atambola ngabi atambola sole ngabi azate mwana atambola na bien bongo tambola kuluka mama zala atamboli yeyo ya likambote to vandi wala mwana no tikaki na agene 1 mois tata sima na tika mwana 1 mois kwa bila nga yaka ndoke ozonga déjà ici là 1 mois bon ozonga la mwana atini pe billet abi yaka ndoki ozonga nga ve likambote tana komi kuna kangi parce pas bien okenete na vai nanga ngape natani ngabo mais motema pa mususu esa nga passe mais motema mususu bi esa la passe te na tikaka poso do abi mais yo za mosi na skona bano ke yaka to vana yo ngana tangete awo kan saka ke moni basi bazaka ko mimi na poto ali abano sa lufundo te na tikaka na vangi na vai na papa mwana ko 5 ans mo komsunga motema avuma lubite e fona ta mwana e bisinga bien tout cas nga fona ta mwana o menga bi vraiment nga fona ta mwana donc atalinga vraiment monique makina za décision amoni ke so na sel makasi awa te atiki nga na ye natali mwana ne to ibe ye kaka ne uta mwana ile mo bila ngai tikala ile mo yi tikala atali abi tikala metano ya to okende ngabi kamte mais patesko place makame bandaki yango wana tant na tikali makam suke bandi place suke wana makam me bandi place donc ezali wala oza place moko mutanga sala membe so kokate amoni ki fa tsewa musika po abana ko sala mabe programme na iba a mettre en place donc maman comme kao la soka motema na soka ko motema passe ko ile ba so tsuka ile ko ile konga na motema to que le plus-tard docteur bien mai pas bien entre motema na nini mai basa ngo ba tani ko basa na opération docteur amoni suma ya mote oh basa na opération docteur amoni suma ite opération basali ngo suite basali
meta bafungoli nga sikoyo maya mweza lisusu ebungi nga sikoyo miso molili koyeba te makambo nyonso ebandaki nango wana. Donc programme sikoyo ezalaki ndenge nini oyo bango balingaki batia en place? Nayebi te mpona lelo vraiment nayebaki eloko te mpe nayebaki eloko te ti navandi na mobali nanga 23 ans de mariage. Voilà, 23 ans de mariage, tout allait bien. 5 ans en Poto, 5 ans en Afrique. 5 ans na Poto, mais au moins, il y a tous les 3 mois. Donc, on a dit qu'on a donc, tant au moins, on a aussi 5 ans, il y a libéré. Tant on a dit, il y a Azoya, Azozong, Azoya, Azozong, Azoya, Azozong, Azoya. Mais il y a Azakoya tous les 3 mois. Tous les 3 mois, il faut 2 mois, 3 mois, 3 mois, le 3e mois, il faut les gâter, il faut mon aïe. Allez, si malango, il va se la 5, 6 mois. On va dire Mathieu, c'est quoi? Na souvent, on va me sortir 1 an. Aïe, arrêtez. Et comment ça, il va nous travailler aussi quoi? Té, nous travaillons. Pour les arguments, on a ça là, parce que toujours solo là. Chaque jour, tu es sur le téléphone. Chaque jour, et nous connaissons la salle, il faut la salle bonheur qui est place bouille. Dans quelle classe? Dans la salle bouille. Dans la salle bouille. Dans la salle. Ma cam nous sommes tous dans la salle, ça y est. Donc, les amis, comment on a que tu as place mon côté? Ils ont moins que tu as place mon côté. Ils ont la salle tu as place mon côté. Communication, ça pour les musiques, non, ils ont ma casse. Tu as vraiment bien, bien ça. C'est comme quand on bébé la temps. Mangami obeba tangu na ngasko na nina zonga kaka na vana na ye. Moni ke fona awa. Na telinga bite. Mobala asali mikole bele. Awa bala na so tungisa pe tango ya kana tungisa ye. Na ya memanga tokende ote. Ngamona yebi mukona oswa yo. Oh. Mini yoko binanga ke tango ko yana ko tango tozonga bisimbali. Sikoyo yo oyesu kozozonga lisusu mam tokende te okende te même mwana yepe mwana mwasi or que mwana pa mwasi so bana ke papa pona nini ya vandi ngala vandi awa malamu ozongisa ye boza na ye kuna soko ye menga zo se monga ke bini boye biete so ki boye baki bokolo boye te mais pas boni boye biete ya mwana bozolo baboye. Papa, na keia wana mbalo na zui décision en 2013. Bien mbalo na ke na kene na yaka na kene na ke mwana bunya kaka ngati me bimisio ngaba kino ko yela yo awa ngamona osomba tiki. On a zongi sur tiki. Na zongi susu ona tiki na kene na zongi susu. Na question ça question combien de fois même ça kene na yepsa kati. Moi na keka briska na kekaka 2013 ko signé na signé bizarre 2013 na bien tout kambalo yo na kebza ko yel sud moi na ça ko ici 18 ans donc d'accord ko sanga sud moi na tikala na 1 mois après aux on a 5 mois c'est quoi ko ici 18 ans liberté ya makambo na za na kende ke moi kaka moi na comme ça 18 ans na ko songa soki na keka yo pena lo so mwana ndeni bana sokoza yo moko zali te bana ba bebaka mo ko ba groupe ma be mwana moza mwana la ye kozonga ngape na yo zala kama na ko 18 ans tant mwana ko 18 ans kaka la sombe tige nga na bandi na zoye ote ngamona zo kozwa yo ngamona ngapi na zoye ka ote ngamona zo na simu sana ke siko na za passport na kina zile kisasa na bien za sio kisasa ote zila kuna kisasa zila kuna pa mama ngama kuna zoko zo visa azo ni zo visa so ote ngapi na za mbongo te mbongo chukona flat place no lala
mbongo esilinga na futa ika pata kuna yo sikoyo o tena zo tili mbongo azotili na pe mbongo na futa flat ngampi moti ne mbongo sekonde apte za ngai moko na zo ko swayo kuna ngamo na zo ya papa na vandi sasa sasa 3 mois betelinga kuna ayiga kati na comme na report bakanginga oh madame ngabli kamni oh te bizana bizaki ya 30 jours yo sali 9 mois na sali 90 jours ngam te nga sali mikolo te nga soki tu bizana 3 mois nga oh 50 bizana 3 mois mais bakordaki yo kaka 30 jours sikoyo olekisa mikolo nyonso tu oyo na ropo bakainga na bana ropo papa avion yango elingi ekende nga nazali awa kuze na ngai mwana ya tata kuuza na biso oyo noko nguzo tata kuta biso na bike oyo akweyaka na nini na tombe ya papa lengenda ye wana mutu ayi kopesela ngai mbongo bafutaki avoka na po bamatanga na avion ye mda kufuta mbongo ya matanga na avion nazongi wanazongi na poto nazongi na poto bakoma nkamba te na komite nazozela nkamba yango na nzela okende na baza yiki poto na okende Angola na okende na nkamba bonso na kina Angola soba na keite nazongi bama Christine batuninga mama okomuna kamba tenga na komite fale ko komano kanga bi na eba kitana zako le tana okende bona kene bamba mona kamba uzonga mina zongi la hotala o tenga mona ibe kenga mona ko ya yo so sa mtu makasi yo ko mi ndenge ne boy ngabi te bonde yo ka ku fa ndenge yo bali mo susu ya ngono ka ngami kuna o tena bali mo susu te me yo ka zela ka na zo ya likambo te na zo la mo bala zo ya zo supporter ka na zo supporter ka mbala zo ya ngamona sinzela kisasa wo kisasa ngabi na okene Angola na zo kende na petanu 6 na kena nkamba na kuma nkamba kuna papa lobi nataki bonga papa ngaye na kena Angola papa tunya Angola ko lugani habite papa kasina mbala za kuna atalinga atikale ka do monige papa mutuna tuni ngai na mona munene natai menga pena bagna papa likambo siko pense papa pesekinga na vandi yule bagna makamne na bini mbala za kuna d'accord papa lo bina ngai papa lo bina ngala vandi kala fuka mika wana aptuninga olungo kende kaka ngali papa nyoso ukoloba ngai papa ya wanga na ulanda ya wanga na ulanda papa continue atali ngai abibo kende mais soko ningo kende Angola il faut les calmer soir mais soko ningo kende Angola il faut les calmer soir mais soko ningo kende Angola il faut les calmer soir no va pesa pesa orientation qui au que d'Angola te so le tozongi susu na kati ya masolo tozalaki na yango parce que esengeli boyeba likambo nene bomba mi wana bozala na patience sika bozali to aliko kende muke mama ozalaki na nkamba papa yebisi yo ete avant okende na Angola lega kanano awa sikota ngokela na Angola makamuli okenda okutakula mama to pesi yo ne micro banda ko lobela biso tauna kena Angola papa lumina na kende kokena zo kena nzela wale zaki na Angola nini mama
2014. 2014. En 2014. Moi, 2013, on a créé un comité. Et c'est quand ça, papa, c'est mon bel assailing manœuvre qui na suki na sasa na zongi. En 2014, on a foutu sous ticket. Na bimbalo na zo kendawa. Makambo ba mbale msato zate. Na foutu ticket ali. Na kena nkamba. Na kena nkamba na yebisi papa na zo kende. Papa vina mazo kende. Bon. Kende. Papa pese nzirana kende. Mais entre tana yeba ke sona kei na sona buti na pota fala kenangola. Il faut besoin de kala na nkamba. Apesi orientation. Bimo na kenankamba na nzela to na kuna nzela lufu na leki bien. To bano kena to leki bien. Na liboso kuna to te babare na zo le kana bien. Ben msuswa to te mi. Soda wana police te me soda. Altali kutu identité te. Arubika ga mamo kita. Oh. Wana bo leki lufu ko zo kota siko na kati ya mbanza. To siko leki lufu to to mbanza kongo to leki. To kom poto ko na mai wana munene komo na moni. La contrôle la photo comme la maille. Et voilà. To comment to telemi. Soda wana aye temi que ba identité na bino ba tout so bim c'est identité. Aye atali identité te. Ayuna kita. Ngaza ina sima, na sima ba kuna voiture na voiture Menga ina sima na kati. Soda aye ali mama yo kita. Oh. But wagini boso pesa ye billet. A ni muto ta identité te. Abika mama ya kita. Oh, moi ba moi ali boso abi oh me ngai abi yote moi so ya kita. Ngai na kiti. Moi ba lenga sama tata ngabite tika na kita akiti. Ta na kiti. Sona bien kende kuna fanda kuna comme le wa makasi nsi ngana na identité na ngabu mikanda na ngabu ko boy na pesa yi mais ali ko tala mikanda wana te pe a pesa nzela camion wana yekende yo tsikali wana ba mo habitant so ko kende te to zana client mo boyo kangia bon seconde o tunye pe le côté atla ma papier na ngaboko yo tuniete mnene biso ke to ke nete photo zelayi abiso bokete bokolala mwamba zolaki na ye wana abe atindaki ye papa mwamba nga sokende kuna na ngula abia ye loko mwasa nga ngaka ya boya na ye abengi abi vie tant tuzali atala makambo zali awa police abi pesa na police soda wana azu soda basolo na soda azu esili alibila ngalibie pona nini yego zuwa yo ate obenge pona nini yego zuwa yo awate ayego zuwa yo te pona nini ngana utaka soda ngapo nalibi même kombo ya parrain na bisa mariage pour exemple mukonzi munene kuna nalibi même kombo ya parrain na bisa mariage sola abi ngana sana tina ete maman na monique intervention papa alibari na ngai so na kena ngola fana le kamba za solo tala makamboni et pourtant na uti nkamba ye nani na vandi ngamona sa motema na zo sambela kamne kei
bandimi quand même bakende ba bandimi akende bafani bazokende bazotika ngate ale soda ngo bakena yi tant kamne ekei kaka soda ngo bakena yi atiko tika nga wana natika basoda mususu bazokanga ba kamne mususu yakana batuni ka identité bakena batuni identité muzana mikanda te apesi bango mbongo bakene bango muzana mikanda te bapesi simbisika bango eloko bakene yango me ngai natika lika wana 2019 nabile bango abi opesa mani na melakisi babite mutu akangaki opona nini atunio ni identité adobi ni eloko ati kofandisa yo asimisela akei osoyo muso aye wana alibi mama osali nini nabi nayebi te soyo muso alibi asali eloko te azali na kata kamnyoa ye akisisi bana akitisaki bana atikalaki awa ye akei kuna kata mboka kuna soko akende gwapi babi bono luka ye bakei koluka soda wana bamoni ye te bamoni soda wana te polisi wana soda na bina ngai mama kamne ko yamba loyo na kolobana ye amema yo okende ngabi merci kamne ngo ye wana na butu tata na lubi mama yaka basenga oke wat abila keka kwako okeka kwako matuzana muntu amema so mama oyo mema okomisa ye alibie merci na suis mama mata na zumbo na raki na ngona kabali bango na pesio nga bibo pesa boye wana kanga nga bo pesa yete boyoki ba bien nga bibo pesa be moni ma ba tsaki na mbongo na ye soko zaki na posa mbongo ifana senga mbongo atika yoke na yo ozabe mikanda na yo bongo kangile ko nini alingi kutota ata identité na nga alingi kutota la identité te azana tina identité te azana tina kaka avant sanga wana na kende te pa wana matina kamna munene ya matikuna to bano kenzela nusu zokende ayepe afongolinga na tongo vraiment tongo mulili mwa tongo ayiba fongolinga yi afongoli porte albina nga mama kita nga bien ole mala nga bien merci papa abina nga kita akiti abina nga tala nzela yangu moni lupango munene abina kende ka boyi omona porte lupango yebuna obima obaluka boye omona balabala oyoki mama nga bien nga bi merci abite mama oza mama na ngai osenga merci te na mwana na sali o poko malamu oza pesa mabete nga bili kamte papa merci na bimi na kei na balabala munene na kotika poko chanja nazo ibate nazo kende wapi nazo zonga wapi na telemi bakamle le kamba wa bonga ko suka ndenge nya mutu mukazo leka na makolo ngabi papa na tunie a place nini bazoteka basimi ya telefone l'accès ya telefone mais na sana simi te abina nga mama ngai pe na sana saldu te so na zaki na dona sana ba unité te so na zaki na ba unité na ngana onga pia numero na bengeli yo muntu ngo benga nga bina ete mais la somba simi pona tia awa na kati awa abina nga musika papa papa na yebiete asoke ni musala na tongo abina nga pesa mbona no sombila yo sima nga na zimbo na pesi tata na zapo ni musala abi ke France sa mama o akena na musala ke kosenga po yaki na musala ake kosenga musala ke de mama mpona kuta mama mpona na sali sa ya tinga simi bona boy atinga pa chef le mo ndimeli aye ko so basimi aye o yelanga
banda na vutikala kwa na vandi kaka na balabala na vandi kaka ngabi mutu akimi na ngai na kusuka boni tata we akimi me motema mususu na longwa wana na zomona tena ko longande na donc osoma motema lokwa kilo mo lokomozo frenenga na vandika kawana na vandika kawana moye to moya tongo wana na wanda moy ya tongo miso swa na vandika kawana na vandika ka na mona ka kuna mutango yi wana zuya mai wata sabre mama na zangina kubanga na kasaki mama okay na yo mama na uti na musala na kene musala ne ba chefi na moni mama kuna na sasa sikota mo pesa ngambongo o pesa ko pesa identité na ngai po soko ngo somba sim ya téléphone il faut pesa identité na yo siko mama o pesa ko pesa ngai identité mais na sombi ka sim ngo na identité na ngai ngabili kamte baba merci na sim na téléphone na sim yale to benga papa to bama pesa ni mama to ngobenga pesa numero to benga papa mobile na ngai ozali wapi signor dama tuzana madame na yo wa ozali wapi nazana kilamba yaka na kilamba mutongo bi kilamba ezanzela oyo otozo kenduli abi mama meye mino zawa bebi ngabanga kwa bina ye kote na bisi ya kote na kamyo ya habite yo ya kozwaye mama mbanya na voiture mezo bake mutwana kote sanga na bisi na taxi bisi akantika ngai na nzela sima kuna nzela na kita bon apesi ba ndenge nyonso mutango pala bina ngai mama na tio na taxi bisi okende mutwana tenga taxi bisi zoleka ba taxi zoleka temsa itondete ti moko côté mwana ego manga mais place salite mais maman ndenge bote mi place aboy za mala mte pour tema ami pa do bo mi meka ka weti ke kuna nzela zo ke place boy ba memi ngai papa ba komi na place wana kilamba na nini na 18 do na triangle na komo na banzela oye keboy al moko elekibo asinga na tikali wana mutu akitisa mama babina ngato kitisa yo mutu na benya mo kitisa na mutu na tika kiyo akotsa ko baki na place baki na jibiyu yango tika na awa ngabi nantika na katika ja wewe tika na awa mama ba yo ko yo awa ngai kamba kamne leka bakamne ezo leka kamne zo leka sikungana tika na katika ja wewe na telmi ka on kwa kimama na balota ba tuzulu mais maman te bi kwa ndenge mo te place na izama ngo ko tutaye mais maman mutu mususu aye atele mse fatire akati prince abi mama okay what ngabi mama nga te mama mutu wa ko zonga ye akumona nga abi nga awate yaka ndonga ngabi abi yaka mama yaka ko sasa kisina awa ba miminga hotel nga bukuna abi na hotel wa awa okay wapi ngalibi tana mutu yeyo numero ol benga abengi misino yoza wapi aza wapi mituza mamu kwa yoza wapi aza wapi aza awa ba express ngaza like abi ke boko sina taxi boya na yeti na kilamba na telemuso na kabine na telefone atele mawana a charger sus sikote msusu ko nazo kenika malema na komwa mutu na bila ngai mama muta taxi abila ngada dinero ayaki ngako aonde ataonda casa abila ngate mutu na bila ngai tege otutika ndao abila ngato tika yo awa isika kabine ya telefone zali awa yo tika awa yako zwa yo awa na tika lisusu na kabine mwana wazo sala bongo mwasi na yi mobali na yi mobali na nga
na tikali wana na kabini wana na tele na lozela ngapi bandiko bon mobali oyo ndenge nini me mobali nanga za boyete mobali nanga za boyete mobali nanga yoka kinga ye asala kama kama boyete mobali nanga za boyete mobali nanga za boyete papa na zena bengisu mtu namoni na kabila ngola mtu mwasi mwa yekuna akoti kuna vani mwa mbali mwa yeba wani go sola sikona zeba tege place ola sa telefone namoni kama mwa mwa mbali bano so mwa ko me bano sola ndingi ni me natanga tatali ngapo kabila telefone ngwa ngoyo me ba desine telefone te namoni mwa abimisi mbongo apesi akei ngatina na posami bon dia dona bon dia mas na pesi na telefone abi mo telefone pesa numero na pesa numero abi na be tenyo lo ba kana mtu wangu oh senhor mas eu botei aqui uma mulher você tá onde abi na ngana to vir doba la ye azala ka wana na suya Là, c'est terminé, c'est là aussi quoi. Comme si on a terminé, on a terminé. On a terminé, c'est on a terminé. Allez, na na monika azoya. Oh, ngabe oh, na te na ngamba balabala, na zuta bien. Mais pour la jouer à ma cour. Comme moi. Et là, ça va la silica. Mais ce qu'on a aussi silica, mais que silica, le coup là, il est en moté. On se montre ça, le coup, ça, parce que silica, mais. Bateau de sang. Match pour silica, et je y ai ligné en moté, donc, pour silica, à ligné a été. Attends, c'est quoi ça? Ah bon? Ah bien, on a mis mes points. Ah bien, toqué, toqué. Mais nous avons dit, Aza Roulemba. Donc, mon moni, il y a ça qui est à Kanda. Vraiment, il y a un Kanda pour y avoir un Kanda sans ma casse. Donc, Zalaka n'a pas pour y avoir un Kanda. Mais Nathalie. Na monika aza donc aza na kanda azaki na kanda donc le quoi mutu asirikisi ye bongo asalika makasi kaka donc asali makasi mais kanda on dirait esali ye bien te même si mémoire morale na ye natenga bongo kanda mwazoka ya nana boye asipete ndenga ngamu na mloka nsasa motema ngabi boye asipete ndenga na ye tu ndeni mais so se black te fraka e bisanga na ya ngalité mais asipete mais pourquoi le mloka nsasa mais pourquoi il fait ça je ne sais pas pourquoi bon c'est pas grave to bando okeni. Oh, toleki immeuble yo, tobaki immeuble musuna sima wana ndako na biso. Oh, toujours kende. Tanto complexe wana, na mwana zokota nga akesu alingala kisango subanani bandi ngana za kulimba. Na salité on a une banzela on a poussé na salité ali kala kisango se papa na de bande ko za propriété a kodi boye su ko ngana tikala mbala utanga sa mutema zo ali kala kisango se papa nani pour ya za kindi ngwana représenter mutu surtout faut présenter nga même ko wana présentation za la kisute na ye ako nga atemi azoisi mata o mekasi yakata ngapi o na ye papa kuna suzo ke so wapi amodo susu yo pe abia o me yo bizo ke nda
nga o nga na bito ke ndako to ke pa na biso apika siyaka na kanisa tang banana yaki na temi na place wana cabine wana ndako yango yawa ndiye buzo ndiye badaka me pono lubaika ateke omanengo kiti wana Katsa Prince ale yaka ka bala wala ka yaka ka omona ka baba muke mukebwe ukoti yango omona baba mswe wana ndako na bisha ngwa mbona wonga sino boko nanga mutu za changer te mais on va na ba changer ki na be ko sa yo te mais papa ngala fa na poto awa mobile na ngai azana makamu na ye voir même albalanga ke toke ko tika ngai na kene utika kai partout akene na utika kai sans limite sans frontière non mobile na partout ngala kende metano kende ko tika ye wana sambe zo sambela tozo kende ngala nzela zo belela Zobela sima kuma uya. Yo so do control. Nazo belela, partout ngaza katana na bisi. Atana wapi, na motema na sambela. Stwana sambela. Nga hivi nsambe msute. Nsambe simogi mbangu kiangani. Iye wana ngana hivi, mususu azate. Partout ngana kendeke. Ngala la litsumba nanga mga papa ngala moni yo toke nkamba invité dans na komi na ndaf na moni na souffrir na nzela kuna ya na moni ke ndaku ya ngoli me obani nanga kwa ko zonga te poto kuma nda bien souci. Donc, au moins, il est bettinga. Non, c'est pas lui. Il y a un souci. Et ça, mobile n'a pas mobile n'a yebi. Yete. Oyo, a zisanga la balabala. Nebi singa bito ke nkamba. Nebi singa bito ke nkamba. Dalia abe ngani ngabe toke nkamba oyebi muko mususu bayebisa inga ke papa jengenda yebi abenga ki yo nkamba abengi yo deux fois abiksi yo nkamba deux fois okeite mengai na yeba kidika mwate ozaki na ngai te poso kozaki na ngai na ele papa ndenge na bengisaki yo na ngai na kenda ngala mema yo na kenda yo mais tozaki na ngai te mais ngai ko na zolo babuyi naza na posa ngai na yo ngapala tilo kwenye nkamba abina ngai ndini wana olunga mimanga na nkamba makasi ngami na kena makasi na nkamba te Iye pasa azaki mais nani mbele kimbangisi sana kwi abo mwana aleki kimbang batu ba yebiye batu kimbangisi ba yebiye tango za ko ken na kansa na nini wana na golf na ba yebiye mais mon collègue na tsintsani yesu kin tsintsani zali place ya sibaka kimbangisi su kin tsintsani te na tsintsani place ya ko sepela kimbangisi su kin tsintsani te dozo tsintsani zali mo la ka tata ya ko zanga tsintsani te mais kamba boyo na lo bale ka to ken kamba kumangana makasi okumangana makasi ngabito kei bakisi so yeba ngene ngasa ngina bakisi wala siko komina ngola
histoire zo betela biso te o invité ke nkamba te mais ti to fa na ye oyeba kite la zo mona ye la kisite la zo mona la kisite na ye bi kisite ingapi na zamu takisi muni ngapi na zamu sambela ka na zamu tawakisite bon na mona ki ba kisite po azinga ki mbangise mingi même temps to nganga na ye ba garçon so ki mbangise ba ko ya wana ba bébé ba bébé na ba kine poto ba ko ya ndaki pa na yo wana oyo aza ko kuta wana baby mais yo ningi vlonde gabo viens ngazana pour la yeba ki kutute ko ambassadeur oni na yeba ki kutute na mo ka mutu mo bozo nganga bon tata mo bozo ya ka o nganga mais na yeba ki titre na été vraiment le kuta mabete babi nganga meme mutu azo ya wale pano wala azo nga yo nga bila ebite ya kana tsaka phone nene la tsaki vraiment abia mais batongo ba yeba ki pete que aza ambassadeur mais ba yeba ki titre na été ba yebi moi likolo mais ba yeba ki titre na été mais vraiment ça qui me t'a likolo bon na va na ngai na ABC ye personne mais donc moi na yo me remarqué ba téléphone na yi tanga na kombi téléphone na kanga orgeza so afandi muke téléphone leli muke bon sur la bon muke téléphone la même combien de fois mais nous on a eu bana que ni téléphone zo lilati dans otuna mais muto ndenge nini téléphone na ye zo lilati moko mususu na lali dolali atemi ake na pour chambre ça que chambre abe porte o sen precisa na cada chambre ngala baluki bote na ye na zo telefone na ye na fon na tali yango telefone kangama et ça ninga bien te nabi depuis quand tato akanga telefone na ye akanga telefone te na fongoli telefone on tant que na fongoli yango na déposer on na zone côté na la iki na ba côté na za iki na lali 2 minutes de téléphone leli na butu téléphone leli azu téléphone na moni c'est des non je la raté ngabi mbona ko mutu mususu depuis quand tato ayamba téléphone alo mo place ngana zali ezalakate banana zali mbali boso na mona téléphone vraiment a déplacer place à téléphone ngeza wa aka sololi esili ay kozonga akangi téléphone ngwa zonga téléphone pas azu mwasi amelo sa kwa enquête esprit na ndenge na ngambo esprit ze taper na ndenge ya zo sa mathématique na mtu na ngamo na dutu na boya mwasi na seule mathématique bo ti c'est au corale oui azu mwasi bon premier mais so azu mwasi ye akuluba kaka po abomela nga likamute nyonso ata ninge koloba te akoloba ngo nabi akoloba navanega na bano bana ngabi lobi na tongo sikoyo abi antega bunza moi so na bino zu na makasi muke téléphone leli akangi téléphone ngana kina fon na bien la sana téléphone na o ngo sa ninga bitena na benga o ezamba ilinte tenga bio zanga ba ilinte tena na benga o tenga bi o la sala ma jinte nga pona benga yo ngabi siko ngana zali awo ba ilinte nga ba ilinte wa yo somba ko na o zala ko na pesa ngana na benga na mwana yo ba nga ko zula ngwa simsulte bo lelo ozi mwasi mwana ko comprendre yo soko zi mwasi na comprendre na yo parce que ngai na za awate na ka musika vraiment na ko yeba na yo ga na ko nko sa mabete o sa na mabete mende senga mwasi oyo zwi
ayeba ke yo pe ozalaki na mwasi oza na mwasi ozovanda na ye tineri ya ye wana eyali te ke ainterdire yo makambo nyonso mpo yo oyebaka na nga ke okokobala basi mibale te mpo na mosala na yo me na mwa lokola obebisi mibeko na yo mpo alobaka na ngai aza kobala ngai bi ngai aza na ekila nango na basi mibale te mpo na mosala na nga donc jamais nakozala na basi mibale mama na bango alapa ndai abi mama so alapaka ndai nakozala basi mibale te mwana obala mwasi ya liboso maa mingi ya na biso ya liboso akufa mpo na basi mibale donc ngai nakoki korate makambo na biso te mpo na basi donc omoni ke esibu wana eza mpo moto alapi ndai donc ngai nazalaki na kondima epuis nazalaki na confiance na ye nande mpo moni bakisi okozala na bakisi baloya biso ke nkisi nzambe ye wana kisi nzambe ye wana nzambe asalaki biloko nyonso na mokili donc monene aolakisa pesango epa nzambe akolakisa koza monene c'est pourquoi tu progresser parce que ntango ozokokende tokomi na mobali na yo comprendre effectivement ke etamboli na ye eza so ndenge ezalaka te mobali na ngai bifo zonga ngai abina kozonga te naloki apui naki epa monaka za eleni nabi mama eleni tamakoma ndoko na yo ngai akofandaka so na poto te aza kolobanga mwana soki mwana yango mpe akoli raison eza nango su te ke nafandaka na poto ngai fona ye na ngai afanda na ngai awa na ye te ofanda biso mibale mpo namoni ndoko na bino alingi apengwa tia lisusu ye aza na pema pengwa ye aza na ngai aza mobali na ngai nayebi ye ngai nazomona ye nazomona ke mobali nanga azokende na nzela mabe nayebi asala su ndenge azalaka te tia azokokanisa mpona nalongo wana nakepa moma bango nayebiso nga bimoma enkidi akasisilanga bi mama nazomona ye tala makambo nkidi akanga bi tala makambo azosala na baneki na zeli kofana libela lingi te azosongisa na poto azoso pwani ngabi te mama nga mona simosala bien ngepeliaka ye aza moto ya mobulu te ngabi aza moto ya mobulu te me moye yebaka na mama sikoyo olobani makambo ndenge ozopesaka batesele maolobani sozali ngabi te ngai aza na mwasi mosusu ote aza ngabi aza na mwasi mosusu mama bango temba bi jamais ye abinanga kobenga yo zela basolo bazolo sika so bazo kokanga nga pena bine mafuke na kobenga bango kele benga bango baya kokanga baya kokanga ya nga na bana ndako baya kokanga ya papa ko beba no sima kambi bana ko beba yango wana okomo comprendre que non makambo za kote mosusu siko makambo kende kwa pisiko ye tango yaki na 2005 alobi na ngai ke yana ye azwaki mbongo mwana mwasi moko sikoyo mbongo mwana mwasi wana ye azwaki mpo atinda mwana mwasi wana poto sikoyo yana ye alia mbongo mwana mwasi wana sikoyo bazokomenase mwana mwasi bazomenase yana ye ntango ye ayaki na 2005 wana ntango azongaki akutaki yana ye bazomenase ye yango na azwaki charge wana azwaki mwana mwasi yango ntango mpo azwi mwana mwasi yango akotiki epa noko na nga akifanda kuna pa noko na ba noko loko ba doki batata kote batata nanga akotike pa na biso avanda kuna na bana mwasa maki na bana mi bale mapasa akini fanda kuna oge mwasi wana azanduki azani sana mabedo amta msama bi
sikoyo mwasi wana alabali kosala makambo kuna ya ndako ya tata nanga kuna so bendenge nga pana yebite likolo ya mwasi tata nanga ikubuka kaka na porte ne ndako likolo bukani aki hôpital avant l'hôpital ce qu'il y a tikali kuna yim to la maka bi kuna ndako na mwasi papa nanga linga bima ali mo ayem se mbandi ke tango bima lobi mbala ke mo mbala yina ndako pesi solo tanga pesi solo o ke yena ndogina ye ani ko mona mama ndako te oh nanda kuna yemo oh abalo ke so makamina sala ki mama kuna buta ba ke loba ke bimsa mama kuna kiya akufi te me passe ye makasi yesu makasi mama ya bima zati avande kuna batu msuba bina ye babi yo mwana mwasa kuna ndako na wasa nani o te mama so zimda lambe la kutu mbali na ngate ya na biloko wa wabi tala kuna ndako na ko zeleke buena mukolo yo so ngo bimawa o yebisa so mbali na yote yo zo makambo bomba bima briske l'hôpital poso ko mbani zo mbani na beta lisiya mo bani na yebite ya so na kala ko so beta lisolo la lisolo so beta o ke yekuna asali so programme susu donc yo ko lingate mama kazo bima l'hôpital ayebisi papa te yepe mbana bitibilo kuna akoti kuna buta kuna ke mwasi no sabi magi aya nda ko bakuti mwasi ye tikira ya nda ko amona ka boye mama lega yi obimi ya bi na bi matana fanda kuna mama lega ko ya ina nda ka ni ngoma suma ka